Shalom bien-aimé dans le Seigneur. La méditation na biso na tongo na lelo potoko ta na partage tozo bonde la Père éternel to pamboli to kumisi yo to netoli yo to pamboli yo to kumisi kita bokonzi na yo umela libela parce que nzambe na biso na mawana otinda kili loba na yo liloba na yo lata kinzoto bikisa ki biso to bengi loba na yo Yesu Masia et puis na kombo ya loba na yo mabongo seza kofuka mamunoko seza kotatola Yesu azali Nzambe papa tika ete yo lobela peuple na yo maloba ya moto komema kufa me maloba comme ma bombe. Seigneur Jésus-Christ, c'est là si ma malobana yo poko kisa. Cet esprit soit contrôle du début à la fin. To bengani o nous ces alliés à mon isata na kombo na Yesu. Père, sois glorifié encore une fois de plus. Tika te prière, partage à l'élo et puis sa solution, puis sa ba réponse à mituna na biso na kombo na Yesu. Amen. Shalom bien-aimé dans le Seigneur. La méditation na biso na tongo na lelo potoko ta na partage to okende nomba ou place to suka ki wapi. To fuka ki na Genèse. Genèse 47 verset 13. Genèse 47 verset 13. Nous lisons au nom puissant de Jésus-Christ. La famine était si grave qu'il n'y avait plus rien à manger dans le pays, en Égypte comme en Canaan. La population des périsé à cause de cette famine. Joseph amassa tout l'argent d'Égypte et de Canaan avec lequel les gens qui achetaient du blé et il le fit déposer dans le palais du Pharaon. Lorsqu'il n'y eut plus d'argent ni en Égypte ni en Canaan, les Égyptiens virent dire à Joseph, donnez-nous à manger. Faudrait-il que nous mourions sous tes yeux parce que nous n'avons plus d'argent? Si vous n'avez plus d'argent, donnez-moi vos troupeaux, répondit Joseph, et moi, en échange, je vous donnerai à manger. Ils amenèrent donc leurs troupeaux, à Joseph leur procura de la nourriture en échange de leurs chevaux, moutons, chèvres, bœufs et ânesses. Cet échange de tout leur bétail, au bout d'échange tout leur bétail. Au bout d'une année, il revient et dit à Joseph, Messieurs administrateurs, nous ne pouvons pas cacher que nous n'avons plus d'argent et que nos troupeaux t'appartiennent déjà. Nous n'avons plus rien d'autre à te proposer que nos personnes et nos terres. Faudrait-il que nous mourions sous tes yeux et que nos terres soient abandonnées? Achète-nous avec nos terres et fournis-nous de quoi à manger. Nous serons, nous et nos terres, au service du Pharaon. Nous ne tenons pas à mourir. Procure-nous des semences pour que nous puissions survivre et que le terre ne soit pas réduit en désert. Joseph acheta tous les terres d'Égypte pour les comptes de Pharaon parce que la famine s'était aggravée et que chaque Égyptien vendrait son champ. De cette manière, le pays tout entier devient la propriété de Pharaon. Et Joseph réduit le peuple en esclaves du bout à l'autre du pays. Les seules terres que Joseph n'acheta pas furent celles de prêtres, parce qu'il existait un décret du Pharaon à leur faveur. En effet, ils vivaient de ce que Pharaon leur attribuait, c'est pourquoi ils n'eurent pas à vendre leurs terres. Alléluia. Bande konzale komaki lisu makasi na Egypte oyo kanzala batu bakokaki lisusu te soki Joseph azaka na Egypte te nde nzala wana komaki tie pa Pharaon pays ya Egypte elingaki nango kokufa. Bien aimé dans le Seigneur, awa to comprendre lo moko ba Égyptien bayebaki nzambe na bomoi te, ba Égyptien bazaki kosambela banzamba bikeko. Mais tangu mabe lingi koya nzambe amonisi Pharaon avant dans mabe ya atindeli bango déjà o ezalaki Joseph ata na nzela ya esclave pona komona ete ba peuple nyonso ya mokili oyo baza ko appartenir na nzambe. Mutu nyonso ya mokili ezala paye ezala mutali boma ezala nani aza ko appartenir na nzambe et puis nzambe aza koyoka kaka mawa na ye kokanisa te ka ezala epa na yo chrétien kokanisa te kaka ezala epa na yo moto oyo oza kobondela mawa na nzambe ezali pe na bato ya mabe parce que Bible yango mo ezo bana biso
nzambe asepelaka liwa ya moto masumu te. Nzambe alingaka moto masumu bongwama pe azwa repentance parce qu'alingaka koperdre te. Alobi ata azali na 100 troupeau, na kati ya 100 troupeau wana 99 baza bien, moko abukana likolo. Pe oyo abukana likolo wana, oyo aza na ba défaut wana, oyo yo monaka ke moyibi kofinga kochola, oyo aza na ba défaut wana, soki abungi babi nzamba tikaka 99 po akele koluka wana po azongisa ye na nzela. Musala wana nzamba asalaka apesi yango yo lelo. Apesi yango yo lelo. Tala ba Égyptien bazalaka na bango na koyeba nzambe te. Bazalaka na ba prêtre, totangi bazalaka pe na ba prêtre na bango. Mais bazalaki ba prêtre basala na ba nzambe na bango abikeko. Parce que bango bana kosambela ba nzamba bikeko makasi. Tamusu ba nzambe musu na forme ya serpent, ba nzambe musu na ba statue ya ndenge na ndenge milai ba telemisa. Mais nzambe awa ayokeli bango mawa, a révélé Pharaon oaza en tête ya famille, oaza mokonzi likolo ba Égyptien nyonso. Alobi tala likambo eza koya. Mais Joseph azalaki censé pour akokeli ko interpréter yango. Parce que banzambe la bango bakoki ko interpréter o le tout puissant lobité. Et loko mo santo alakisi bato bakoki ko limbola ngoka ba oyo ba petwami, ba oyo ya poni, ba yenge bene. Alléluia. Yango ba yaki ko révéler bango. Balobi awa nzale kota kisu makasi. Kaka Joseph mutepa na ezaki na abondance na Pharaon. Balobi ba Égyptien ba koma ko teka bozwi na bango. Bateki ba bibwele na bango. Bateki ba pate na bango, ba chevaux na bango. Bazoke kaka ko pesa Pharaon. Pona Joseph apesa mon biloko akolia esilite bandimi bakoma ba esclave. Bazwa mabele na bango ba pesa Pharaon bakoma ba esclave ya Pharaon. Basalela ka Pharaon gratuitement pour bango baliaka jusqu'à ce point. Parce que balobi to lingi na biso ko kufa te. Babi yango moni Égypte mobimba. Soki combien de pourcents ezalaka ya Pharaon? Parce que Pharaon a sobaki mabele a presque ya Égyptien nyonso. Sauf ya ba prêtre na ye. Sauf mabele ya ba prêtre. Joseph a salela ki musala wana. Pona nini? Parce que Pharaon tango azwaki ndoto. Ndoto na ye alukaki explication ya ndoto na ye. Alukaki ayeba. Tango Pharaon aye ko comprendre ki yaso eza na nzambe moko azali kolo pe ya ba nzambe nyonso. Pharaon andimaki nzambe wana azwa place na palais na ye. Yango moni Pharaon akufaki na nzala te. Yango moni ndako ya Pharaon epambola maki. Po Pharaon a comprenaki likolo ya ba marabout, likolo ya ba magicien na ye, ya ba soloka na ye, ya ba astrologue na ye, ezalaki na nzambe moko oyo azali le tout puissant. Nzambe alingaki tout simplement ko se révéler na Pharaon. Bato mususu bayebaka ke nzambe alingaki kosala bikamwa na Joseph, oui bien sûr, mais alingaki pe kolanda 99 pate na ye mwana moko abukana pays na ye Égypte, bana na ye Égyptien, alingaki kolakisa na kati na Égypte ke ye aza nzambe. Soki ba peuple égyptien ba comprenaka tango Joseph azalaki ke eza na nzambe wana oyo Joseph ayelaki bango basambelaka ye, nde bazwaki diple wana te. Nde Moïse afrappa bango na diple te. Nde nzambe afrappa bango na diple te na nzela ya Moïse. Alléluia. Nzambe prevenaka bango, atindelaka bango Joseph, mais balingaka koyoka te. Bazalaka mitema makasi. Alléluia. Mais quand même, nzambe engaki olakisa gloire na ye. Na kati na Égypte nzambe alakisa gloire na ye liboso epai nanu ya Joseph. Ke ndako ya Pharaon oyo bandimi Yesu Masia, oyo bandimi nzambe, ndako ya Pharaon ekufaki na nzala te. Alléluia. Parce que Pharaon andimaki nzambe na Joseph. Yango zomona makambu mususu ekomelaka yo, makambu mususu ekomelaka nga poto tsaka nzambe wana na confiance na biso te, tondimaka te. Bandoto na mutu nyonso aya na mokilo aya na ndoto. Aya na rêve na ye pour réaliser un jour. Aya na mission na ye. Yo ndoto na wezalaka nini?
ndoto na yo ezalaka nini? Joseph ayebaka na mokili ayaka na ndoto na ye po bato bafukamela ye. Ayebaka kena kokende likambo moko ifo salama na bomoi na ngai. Likambo wana bato nyonso bako se soumettre na nga po babikisama. Pharaon alotaka ndoto alobi ndoto na nga wana fo balimbola yango po nga nazwa vie sauve. Il faut balimbola nzoto na nga ndoto na nga po nga na bikisama. Joseph ayaki alimboli ndoto ya Pharaon. Pharaon azalaki épargné na nzala. Et Joseph bandeko na ye bafukamelaki likolo ya kolimbola ndoto ya Pharaon. Bandeko na nga, yo ndoto na yo ezalaka nini? Ndoto na yo ezalaka nini? Balobi le peuple sans révélation est un peuple sans frein. Yo ozalaka na ndoto nini? Ma soeur, mon frère, tikana nous kozala agité. Tikana nous ba distraction à téléphone er nyonso. Tikana nous ba distraction ko kendaka ba bar er nyonso. Tikana nous ba distraction o ya kotonga ka koswana ka kocholaka. Tikana nous ba distraction, mon frère. Linga oyeba ndoto na yo. Pharaon abengisaki ba magicien, ba astrologue, ba ndoki. Abi même kadian pemba moko mokili ote boko ko chika ye fwa ya alimbola ndoto. Ba koka kite. Et c'est là que Joseph a kolimbola ndoto na ye. Ce qui Pharaon pas le baï kaka, je m'en fous. Boye langa 20. Boye langa liqueur forte na melananga. Bandoto c'est quoi? Ils en ont ka bandoto et ça nini. Ce qui a négligaka nde lelo Pharaon tonga ko yoka so Égypte existate. Nde Égypte mobimbe kufa. Et ça là qui est la vie ou la mort. Nde kolanga kozala ka négligente na vie na yo. Ko négligaka makamwa nzambe te. Ah, pardon. Bible nde nini? Basambe na bango biso nyonso to kufa. Ali fe le zate lo le zate. Yo muto lobaka yango. Me yebaka mutu nyonso aya awa po ndoto ne kokisama. Ana ayaki na se ya mokili oyo kaka po abota Samuel. Mais avant bota Samuel, il fallait qu'il y ait bondela na temple. Il fallait qu'il y ait milangwa. Moi si, pour nous ozo mena na ko langwa. Alobite na yoko sopande motema nanga. Te prophète Eli na langwete. Sarah ayaki na biti moko ka bota Isaac. Sarah ayaki po bota Isaac. Ba ange ba yaki batuna ki Sarah seka Sarah bina sekite. Abraham ayaki na bitu moko po komaka le père de la nation. Aya ko lakisa biso nzambe na bon moi. Aya ko lakisa biso la foi sur la terre. Akokisa makamuna kenda. Sarah bota Isaac akokisa makamuna kenda. Esther ayaki koza mwasi ya roi po longola ba peuple Israël na boumbu akokisa makamuna kenda. Ana ayako bota Samuel akokisa makamuna akenda. Ebongo ngana yo. Ndoto na biso eza nini? Ana banai kolela ba entraîne na ye fungwama. Ana banai kolela ba entraîne na ya efungwama. Ayeba kiki na obota mutu moko. Alléluia. Ana banai kolela ba entraîne na ye fungwama. Rebecca banai kolela. Rebecca banai kolela ba entraîne na ye fungwama. Ayeba kiki akobota Jacob. Tamso na bo moto boye ba kite men molimo na ye e baneka kotungisa ye e baneka kotungisa ye ndeko soki ovandi kimia na bo moyo na yo okoyeba utilité na ona mokili oyo okobanda ko découvrir destin na o malembe penza ba kolobela yo loko moko nzamba lobela mutu nyonso alobela Abraham na osala yo multitude. Alobeli Jacob kende kokutana na Joseph place yo kokufela kuna na Joseph alobeli ye kende okomona batu nyonso bakufuka mela yo. Nzamba la kisaka na Sarah lobi moi oyo koya
ane okuna okobota mwana mobali mwana wana komona kozala Isaki yende mutu akozala mokitani ya Abraham na Rebeka alobi na ye na yini Esaü nalingi Jacob. Alléluia. Yesu Masia ye na 12 disciples abi aller fête de toutes les nations, les disciples et baptisant au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Enseignez-les et observez de tout, enseignez-les d'observer de tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je serai avec vous tous les jours. Yo pose ali mokitani na kat na ba disciple wana osala pa nini. Yesu Masia alobi mission na bino nga na zwaki bino. Tango azwaki les 12 alobi ezanga te mutu na pona ki bino na kati na bino aza démon. Na suka yebisi bango aller fête de toutes les nations. Sikoyo yo vision na yo ezalaka nini? Awa Joseph akokisi vision na ye alimboli ndoto ya roi akomi mokonzi bande kone bafukameli Joseph akenda. Yesu Masia ye akokisi rêve na ye alati nzoto akiti akufi na croix kiti na kunda asekwi apesi mission alakisi nzela abinaza le chemin la vie et la vérité abisu bolandi ngande na tambola ki sur la terre boko bikisama. Yo siko Yesu Masia atike yo nini? Alobi apesi ba misusu comme ba apôtre, asali ba misusu comme ba docteur, asali ba misusu comme ba pasteur, asali ba misusu comme évangéliste et ba prophète. Misala eza na église ebele, misala ya Nzambe eza ebele. Alongoli biso na lisumu abi na bato misusu batambola na sembo. Alobi na mwasi nduba ale ne pêche plus. Luka oyeba Nzambe apambola o makasi. Tokokuta na lisusu tokoloba ebele. Nzambe penza pambola oyeba mission na yo nino yelaki na mokili oyo.